Salut, salut la famille, bonjour, bonsoir, bon après-midi, bienvenue sur Esther MM TV. J'espère que vous allez bien, à peine à très bien par la grâce de Dieu, bandeko, au côté si au liker, vidéo au partager. Mes salutations à tous mes abonnés fidèles de Esther MM TV. Merci beaucoup pour votre confiance, soutien, pourquoi pas la fidélité. Alors, famille, tabo, l'air est grave. L'air est grave. Ah, on a minya bozo mona. Est-ce que faut na présenter sous bateau yo? Non, je pense pas. Boyebi bango déjà. Qu'est-ce qui se passe entre Jean-Pierre Ibuto, Belvi Kandi, na Sila Bisalo? Alors, Lelo. Ma mester Ibutu, Ibuta ke sa l'émission na moko ya abakuka ke ko sa l'émission pour la nini. Ah, bandeko. Bomoni na monde o tozo vivre. Ye moko d'abord a lobi eza monde ya intérêt. Na emisyon na epa sali kuna, nga la sil si na nga ngote, hein? Me alubi ke to vivre na mond ya entere. Likolo nango akumisika ka mama chéri na e. Ok? Mama chéri na e. Alors, ebele bolobi, ibutu a trahir belle vie. Kakandenga leki emisyon na chen wana. Denga leki emisyon na plato wana po kuna balubelaka SB. Kuna baza babakuk. Kuna bafinga ka belvi. Ti ibutu babenga kie. Asukoli. Alati. Bino moko boyo kike. Bazwi tan po bavanda na plato. Seke babende ko diskite. Diskisyon na bango pe petetre zala ki tunanga oyo. O kotunangate. Tunanga oyo, oyo kotunangate. Parce que émission nyo se bandeko oyo batu ba yambara batu, ça se prépare. Nisou soupe ba ya obeto kaka, men libre na plateau. Mais majorité, ils allaient déjà préparé. Ils allaient préparé, non, demande-moi ça, ne me demande pas ça, ne me pose pas ce genre de questions, ça se prépare. Ya mo bo mola be Michel Belé et bi misaka ba polémique. Pourquoi? Parce que bango moko pe bazaka au courant ou au courant ya ba propos na bango oyo bango ba bimisaka. Ibutu aza mola mkiete. Moi personnellement, je ne savais même pas ni ne leka ki entre Ibutu na Prince Luamba. Na vandika na yo ki o Prince Luamba ba gangelier et pa ya belle vie. Ba gangelier lokola mola mkie pa ya belle vie. Et belé pe batuna kinga, est-ce que maman Esteza ya solo prince ba gangelie? Bandeko, ngayi, nazala ngayi na bureau ya belvite. Nazala kanakati ya bureau te. Nga pena batu a Congo, tozala ka en contact te. Pona yeba, ce qui se passe au Congo. Moi, je vis ici, ba on pe kuna ba o vivre, kuna ba o salam sala na bango, d'une manière, d'une autre. Alors, ceux qui ba gangela ki, Prince Luambo, et pa ya belle vie, pour la ba propos, o ya bimisa ki pona ndeko na ye, ibutu. Mais belle vie, aza mamat, ba benga ke mama, ibuta benga d'abord belle vie, ma mama chérie. Donc, ibuta aza na place, o ya tchaka, belle vie na moté malaye. Prince Pekuna a benga a belle vie la patrona. Ok? Alors, ma be zaka ake, Prince na Ibutu, vous êtes déjà une famille. Vous êtes des frères. Vous êtes des frères, boze sika moko, boze défendre moutou moko, qui est belle vie kandi. Alors, si un ça ne va pas, ba français ba loba, le linge sale se lave en famille. O linga ki, o solo la nan di konayo, en privé, entre vous, pour résoudre problème na bino, pour bongi si yango, et sans même que les canaux télévision, que ça les landekono ibutu émission. Parce que, au sali émission, émission va proposer un tel mes ala ki ma be envers mouninga, be la pe a ebisio, ça la retirada, retire ça. Ozo mon a te ke zama be, ben ve a bomi moto, mais malga bomi moto, bat baye baki déjà problème, bat baye baki déjà cause.
Nineliki, balongoli sur émission. À la prochaine fois, famille Libota, ya Congo, ya Kinshasa, bino batu bokutanaka parce que vous avez cette possibilité ya kokutanaka, ya kolia, ya kosala o esengeli esbosala ensemble. À la prochaine fois, si rien ça ne va pas, bobengani, boyebani ba mamero, boyebani pepe misusu bandaku, bokutani bosololi, bo résoudre problème na bino. Mais ce qui m'a tiqué ou ce qui m'a étonné na émission oyo, émission oyo ezaki émission moko ya menace, soki na ko lobelango bongo. Po façon ba cheli ibutu panzi likolo, façon ba memela ki likolo na parti o Natali na monaiki. Non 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 non. Quand même invité aza libre. Invité aza libre ya ko loba ya ko s'exprimer. Invité pe foko tike la kaye, espace abimsa, oye, esengeli, abimisa. En plus, liko nango koye ou force ka moutou te alinga moutou. Parce que Ibutu explique très bien que fâché aye asimbiye na loboko a on dimise sila. Bandeko, moutou azo oblige a olinga belvi te, moutou nyon so te fwa linga belvi, moutou nyon so pe te fwa linga sila. Mutu na mutu azo kumisa mutu na ye, na intérêt na ye, na cause na ye, sorry. Na cause na ye, fâché, yo ya osimba mningo ya oye bise kete, fo bondi marape si la kuna. Est-ce que bino nangam na bino bondi ma belvi po yo ye bise ibutu anzi mara si la? Non? Non? Bondi mara ete sko, a kwa bon ba onpe nangam na ba onba anzi ma si la? Ba on dit ma été on oye sa ozo forcé moutou. O forcé moutou. En dehors de ça, ti bo salara o ba misusu bo passa ba bon moment ensemble. Moussala e kabo libino. Moutna mouta o sala moussala nan denge na ye po alouka gan pena ye. Po alouka gan pena ye. E belé pe bo kondane ibutu, ibutu pouko sol sa ki tendresse, pouko sol sa ki zuma, pouko sol sa ki fashana, pouko bo zalaki. Il a bien expliqué que avanda ki na moutou songolo. Na moutou songolo wana mninga leki. Ye pe na tali si ke non ngayi nana problème na binote. Po so ka zaki na problème na bango peut-être nga be la kombo tendresse te. So ga zaki pe na problem nan zo ma nga ka pe sa yembo tete. Me ibuta la ki si ke non, nga nan za kretien. O pasteur de la foi si a lobe si nan senga pardon. Paske tan ou makambo a pasteur de la foi eleka la sel. Mouta li boso o ayaka ko senga pardon, sete ibutu. Bible lobi le pardon et une puissance ki libère. Me si koyo, journaliste a kenda ki na c'est comme si pardon ya ibutu et kenda en vain. Mutu si a senga pardon. Pourquoi ko zong sa ye na ba événement passé? Or, la Bible nous dit, ne pensez plus aux événements passés. To sa de an a nouvelle chose, nouvelle vie. Yo zo me marak toujou mouninga na événement passé. C'est que bondima pardon a été. Hein? Bonzima pardon a été. Po banda senga pardon, ezapene si kata yaka ko loba o so kindenga nini te. Ibutu pe a sengi bino te ke o tende ezaboye na koma abakuk. Non, a sengi ne bino angote. Me bo memi emisyon o yo likolo, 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 likolo. Bo memi mwana mbala batu pena likolo. Na ibite bo zayena bezo bo simbi se touche, bo zayena posa bo bimisa e o esengela ki bima po asilika, po epe sa sous matière. En tout cas, na comprena ki san sangote. Voilà la raison pour laquelle na bima ki nangaye. Na bima ki nangaye. En plus, bo koka na bino ko banda. Ndenge ka ezala ka ba vie, normal, carrière, blablabla. Ata ko tu carrière ango, si a lo bango. Me bo bandi mbala moko, ne mission chocho, place problème eza. Do bits pena ya ko yamba ye ezala ki, po kaka, bo tumba, po kaka, bo luka problème likolo ya problème. Bandeko. Bino bo zaba journaliste, obolo baka,
bo tangiango, bo kenda ba efasik. Me bo salape mou salango bien. Bo salango bien. Bo moni vama ke ibutu, a la ki si bino ke azana problem. Na mama abino te, azala ane na problem na sila te. Potong bo tuni o yebi ye, a yebi si bino ye na yebi ye. Alors, dans la famille Libota, ba oba Monique Ibutu a trahi belle vie. Moi, je vous dirais que non, a trahir maman chérie n'a été. A trahir maman chérie te. Ibutu a trahir te. A la kisika kake, moi personnellement, je n'ai aucun problème avec personne. Il est pénal là qui c'est que ma loba, y a pasteur de la foi, Ezakat nae, aluka nae kimia, aboma nae moto, aboma nae moto. Parce que j'ai vraiment vu na ba commentaire, ndenge batu, ba komi ko réagir. Ibutu aoleki awa oluki problème na mama chérie. Ibutu aoleki awa oluki problème na mama chérie. Mama chérie ko ya ko benga na yo. EMK olukeli ibutu problème. Oh, alukela ibutu problème pona nini? Qui vous a dit que Bellevie akoboma ibutu? Akoboma e pona nini? Bellevie akoboma ibutu pona nini? Po aleki na émission po aleki ne miso kuna yango belvi okende ko bomae bino siko nde mutu bozo yaka na séparation bino batu bozo ya vraiment na séparation plus parce que belvi a réagir te belvi a moniongo mabete mais bino déjà bomoni ke belvi a ko agir mabé po abomeli ibutu abomeli belvinan bandeko totika okanisela rabatu makanisi ya mabe totika ra vraiment totika kokanisa ka eloko muto akosala te mutupe alobi na ye te totika eloko wana parce que c'est plus de commentaires. Parce que voir même Batuba Oloba, que journaliste a trop dire na Ibutu. Pourquoi qu'on a trop dire na Muto? Muto déjà c'est assez nga na pardon. Pourquoi qu'on a ni dire ma casse na émission? Pourquoi qu'on a ni dire na ba propos? Il a déjà demandé pardon. Fourota la présent na fitir passé bino bobando vivre quand na passé so bozo vivre quand na passé beaucoup avancé hein beaucoup avancé té hein invitez ya ta temps ya ko s'exprimer té invitez ya ta temps ya ko lobaté allo baboy okati allo baboy okati c'est comme si okanela kié bilo ko ngona lobaki yangoyo hein. Oh, y'a un invité, bits, na yu, ezaka, akete, na tout, kama, loba, mobo, eponga, ekot, se langa, mbongo. Non, laissez le temps aussi à l'invité de parler. Abimisa, oh, y'a zanango. Po yo moko titango luka ki yo yebe, kete, muto, na o yambaza, muta, famille, bota. Alors, émission, nangai, na kita, na mata, e utale, manango, ka. Mais fallait laisser quand même le temps à ton invité. Fallait laisser le temps à ton invité. À s'exprimer, à bimisa. Oh, y'a zala ki nango. Hein? Kote kounan de kolanga et sopio. Hein? Kote kounan salio biente. Po, mouninga lobi bienti. Théâtre, zo koufa pona bato aba théâtre. Bango moko ba comédien théâtre pezo kufa na ba journaliste ba kroni mama auto zali ba kroni fois o ba benga kabiso po ba tuka papa ibutu ozana problème na mama chérie non ozana problème te
po e koma ki ezal ki sou emisyon te e koma ki neti bozo sa la débat moko boy non hein ata muntu soka za na posa landango a linga landango te parce que boza ko se comprendre te boza ko se comprendre te polémique pe boye ko si la te Po bino moro bozo ya kaka, bo pelisi ba moto, bo pelisi moto, bo pelisi moto, bo pelisi moto. Hein? Ibu toza la ne mute ma pembe, ibu toza ne muto, en tout cas, so ki a lobi a se libere. A se libere na ye. Mutu na muto a o luka gani pe na ye, mutu na muto zo luka, madeso abana na ye. Aho luka madeso abana na e. Po, lobi bana ne bazangi loko uliate. Baba kuk pe omitu ezo sala. Bazana problema ibu tute. Pourquoi? Parce que, ese asenga na e deja pardon, la vie continue. Ba oyo ba omona ke nini te. Ba oyo mitu ezo sala te. Ba oyo pe bazana esprit a pardon te. Hein? Ba ope ba omo la kete. Yen ça ne va pas. Pasteur de la foi, atapo na ba misusu, prière na ye kenda nango en vain, mais quand même na nzoto mo la mobali oyo, maloba, prière ya pasteur de la foi ezwe sika azwa ngo pena en considération, atiango na misala et lelo azo vivre na ye, vi na ye. Azo vivre vinae. Pourquoi? Parce que amoni kete toza batu en lire makambo ezo kende. Soto réagir kaka na ndenge moko ya mabe eza mabe. Eza mabe. Ibutu n'a pas trahi belle vie. Ibutu n'a pas trahi belle vie. Mbala sima sobo yambi ibutu na chaîne na bino ni mission na bino botike la etan. Botike la etan a s'exprimer. Et ça la bino bien. Et ça ka te boko tsaka ba vi mutu moya moya mutu a capté message exacté. Un moment il faut que tu ka passer musika considérer présent na futur ta l'avenir pour ebele pe. Kat na bino bolinga ko penser na ba passer na bino te. Pourquoi? Parce que aux autres là qui étaient, bah tant wana, moment wana, non, na olinga ozonga te. Mais bino bozo zongi saka kaka, ibutu na passé. Pour ça na ngoni. Pour ça na ngo vraiment nini. Eza kitoko mingi te. Eza vraiment kitoko mingi te. En tout cas, abonnez-vous massivement sur STM TV, likez, partagez et commentez. Et comme ça, biso kitoko na elengi mingi famille libota boza la maya hein bomi la maya pio bomi la maya pio ibuto trahir mutute ko leka na mission wana peut-être kutu mbala sima olinga su ko leka te po première fois na ye ko leka faso ba yambelie e ko sala ki mbala sima kende na ete ba memie trop likolo. Ba memi e trop likolo. Ye moko pa za muta matata. Peut-être matata e banda ki deya derrière la caméra. Mais ba ye o simbi se touche ti na kati emission. Po wane za la ki emission te wane za ki deba. Wane za ki ndeti e sambi se li. Bazo sambi sa moutou. Bazo jije moutou. Bazo jije moutou. Alors e sali ki to kote. Ibutu pona mama chérie na ye. En tout cas, eloba nango ye ofingi mama chérie na juste na une minute zawana. Po alingaka na ye te na mama chérie na ye. Ibutu pona mama chérie na ye boboma ye. Ah oui. Aza na ye pe hypocrite. Aza na ye very very. Aza na ye verdict. Alobi aza clair. Alobi pena aza clair. Alors boza kimia po ba te bele pe bolobi ibuto kende ko sala nini na bango bokuta na kite avanda ki amoni batu ba oleka azane azabi nemi na bango ta
abinemi na bango tapesi bango mbote bango petango bazongi sa ipo ba monike te ibutu to na problème na ete yango ba pesa ki mbote yango vraiment ba pesa ki mbote alors et ça la bino pasité et ça la bino pasité ibutu aza toujours na motema ya belle vie ibutu aza toujours pembeni ya sila binonde famille bota ya RDC bozala ini bozala soudé bozala minima séparation te bino na bino botika robomana parce que bela za mama pona bino mama mokota omona ke bana na yeba sala kanini baswana ka babundaka ibutu alobi na banda kunyoso ba problème ezanga raté ah oui akosi peta moko swane ezalaka mo ba discussion ezalaka mais bosala ke ba discussion na bino ezalaka cuisine interne ezaka entre bino e bimara na public te po e bandu sala kito kote e bandu sala bien te OK la famille en tout cas la lela bino ya trop abonnez-vous likez partagez commentez ngala bino tokutane na biso mbala sima na video mususu soki Yesu Masia a zongite a la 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 na la posa ba j'aime na bino bo tshilanga ba cœur babi ba surprise asika kalate ezo ya rester branché bisou bye.